bandeko nyonso bozali kolanda biso de partout où bozali. Bonjour, bonsoir, ezali ko dépendre na air bozali kolanda biso. Boyebi ke mokolo ya samedi na dimanche tozwelaka bino moko ya bapartenaire na biso oyo balekaka déjà na kati ya magazine Congo na biso oyo bozalaka toujours na bahabitude ya kolanda tozwela bino en intégralité chaque samedi pe chaque dimanche po bolanda nini azali kosala nini azali koloba nyonso wana eza po boyoka ba explication peut-être na semaine bolanda kaka sport bolandi mwa élément ya 5 minutes mais sikoyo dimanche na samedi tozwaka bango po ba expliquer biso donc en large et en long nini akoki kosala pe nini pe bino okoki kosala kasi mokolo ya lelo toyambi mpona bino mama ya bana mibali na basi na bango biso tomesana kobenga ye mama bokilo ya basi ya bana mibali ye nani mama Israël la joie oyo aza wana mpona kotretaka bana mibali na bana basi ye aza traiteur azali kotraite voilà réparatrice ye moko déjà alobi yango ozali kosentir ke tozali na ye na plateau oyo po aexplike biso nini ye toyebi déjà ke spécialité na ye ezali tokoki kotanga te parce que eza émission ya moi mais aza na spécialité na ye mais nyonso azali kosoigne oza na bamaladi ya ndenge na ndenge na biso nazokosa bamaladi nyonso ezali kotungisa ngai wa bino mama Israël la joie nasoignaka baforme nyonso ya bamaladi baproblème nyonso nyokolaka bato na banzoto kasi mingi nazosoigne mibali chaque jour parce que ezalaka vraiment obligatoire kobongisa mibali mikolo nyonso mpona mabala na bango. Voilà, mama Israël la joie azali kobongisa mibali na bamaladi nyonso oyo ezali kotungisa biso soki oyebi ke ezali na maladi songolo ezali kotungisa oyo surtout na tshombo opermettre biso toloba pase po tofaire voir ke toza na mama Israël la joie oyo azali korepare bana mibali surtout bana mibali mpe bana basi mpe azali korepare bango mama toyebi ke déjà ke na magazine ntango osalaka mwa sport olobelaka bamaladi ebele toza na pulubukanda toza na vache et ton mari et surtout bafille bazali komona ke soki ntango ozolobela vache et ton mari eza lokola olobi oza epa na bino kanga bisaka kende pa mobali na yo bango bazokanisa bongo bango bayebi te soki eza nini okoki koexplike bango soki vache et ton mari eza nini. Merci beaucoup Trésor Mutombo likambo ya vache et ton mari nazoli yango bapele ata na libanda ya mboka mama sikoyo ndenge nini mibali bamela bakisi balongwa bakende mpona bamibali na bango non vache et ton mari ezali kaka kombo ya kisi. Voilà. ezali kombo ya kisi oyo nasalela basi parce que totali ke na kati ya mokili na kati ya basi maladi ekomi ebele na ntango ya kala basi bazalaka na bamaladi ndenge tozomona lelo te baopération ekomi ntongo midi pokwa bamaladi ya ndenge na ndenge bakise oyo bamiome oyo baboye na boye biloko ya ndenge na ndenge ebimela bato na kati ya bamabunu lokola maseki ezouta wapi na baaliment à part ça tozomona bana basi bainfection ekomi ebele na ntango ya kala bainfection ya mwana mwasi ezalaki kaka na signe kaka moko mikusa mais aujourd'hui bainfection na banzoto ya bana basi ekomi na basigne ebele ekomi na basymptôme ebele mpe ekomi na baforme ebele yango wana omonaki ngai mama Israël la joie nasalelaki bino basi kisi moko napesi yango kombo vache et ton mari. Vache et ton mari eza kisi ekobongisa yo po te ozala na kimia na chambre no na mbeto no na mobali na yo parce que mwasi akoki kokende epa na mobali bikendela te. C'est pourquoi nayebisaka basi nyonso bazaka na bafiancé na bao basi babala boyeba ete mwasi nyonso ayaka awa na ndako ya bana mibali epa na ngai mama na mibali na bino parce que ngai mama na mibali na bino nayebi mibali na bino très bien nasololaka na mibali masolo nyonso masolo na bino baforme nyonso ya bamasolo yango wana nga nasengi na bino boya kobongisa banzoto na vache
chez ton mari. Bamasera kuva kutu bazomela va chez ton mari pona komi batela banzoto. Est-ce que bamasera kuva bazaka na mibali? Mais bango bazana mibali te mais bazana posa bazala très bien, bazala l'aise. Parce que yo mwana mwasi soki ozali na problème ya élastique élastique raté do élastique eliami déjà babenga kango maladie ya biabia. Bon, tant oui oui moi c'est pas bela biabia parce que élastique ya ordinateur elemi. Bon sikoyo yo mwasi soki élastique esili yeba ke konuna ebandi eza na basi ebele oza na bacomplication na nzoto mais ozoya koluka ngai te ozovanda ozobenga ngai te eza pasi mpona mwasi oyo azali koboya toli azali kozanga esika ya koyoka toli mpe azali kozanga esika ya kobonga. Nga numero na nge ezali 089 94 42 825. Il faut basi boya malamu basi boya mutu na problème ezali kotungisa ye boya kozwa mateya na traitement epa na nga na ndako ya bana mibali mpo mikolo naza na lemba wana kana lemba super wana aveni paka numero 3 bis na lemba super. Tala ndenge basi ebele bameli va chez ton mari qui bakomi na kitoko. Merci maman. Donc pardon on a construit le kambo. Basi wana bakomi kitoko pona nini? Parce que tangu mwasi akomaka na ba problème na ordinateur na ye kitoko na ye esilaka. Suki ya mutu ekatanaka. Misu ekomaka rouge. Ba maladi pamba. Okomona baride ekobima obandi konuna noki. C'est pourquoi bozomona ke ba oyo nyonso baza kosalela va chez ton mari bazobonga makati tina libanda. Voilà. Baoyo nyonso bazali kozwa va chez ton mari. Va chez ton mari eza kombo akisi oyo mama Israël la joie abondisi pona ba jeune fille nyonso pona ba mama bazana mabala ata pona ba maser oza obengami mwasi va chez ton mari eza wana pona yo eza pona entretien ya nzoto na bino ba mama. Donc pona ba mama boyeba te boya kozwa va chez ton mari na lemba super avenue paka numéro 3 bis référence rond-point super na ndako ya bana mibali na basi na bango soki boye bokozala le bienvenu. Pour bana komituna mama Israël la joie alobelaka nini mibali sikoyo biso omoni ke lelo mama Israël la joie bandina bino alobeli pe bino mingi azupe minute ebele c'est que minute etikali moke eza sikoyo mpona bana mibali. Mama Israël la joie numéro na ya téléphone eza 0 plus 243 89 94 42 825 mpona bana basi nyonso bobenga mama Israël la joie na banimero wana bokozala le bienvenu. Mama tokota sikoyo na mibali mibali bazobela maladi ya biabia bazobela bamaladi ya bainfection mpe bazali na bapane sèche faiblesse sexuelle impuissance sexuelle bien que toza na moi tokote mpena na profondeur te mais mibali bazali kobela bamaladi ebele bazali komitungisa nini yo obongisi mpona bajeune garçon bajeune papa na bakoko oyo basi bakokisi déjà baage moko bazomona te bamakambo ezotambola te na mbetu baza na baproblème nini okoki koyebisa bango mpona baswe na bango? Bon mpona baswe na bino nabengi mibali nyonso yaka kopompe dijection. Il faut ya kopompe dijection ozwa na vibration parce que pompe dijection na vibration ezali obligatoire na mobali nyonso ata kutu na mobali te na yo oyo si okomi mobange. Mpona nini bino moko mibali ya mokili mobimba bosi kopesinga raison mpona likambo etali maladi ya biabia. Maladi ya biabia eza maladi moko oyo ezali kopebisa mobali na lolenge ya mabe mpo yango ezobondisa tshongo. En tout cas soki tolobi tokota na mozindo tokoya kowumela na kati émission télévision eza likambo yango. Lokwa yo yebi kenga mama ya bino naza na lemba super
aveni paka numéro 3 bis yaka na lombango. Maman expliquer dans mibali bien te maladie ya bia ba oyo baza na ba problème ba infection mibali lelo tozo souffrir tozo yeba te ni place ni tokoki kokende kozwa lobiko po bokomi ebele mais ba charlatan baza ebele mais yo moto sala mosala bien er mosusu mibali bayebi te mais ba oyo bazali kolanda yo basala nini epa mama Israël la joie. C'est bon nde nalobaki te mobali nyonso esengeli kokoma na lombango mpona koevite surtout maladi wana ya biabia mpo lelo oyo soki maladi ya biabia ekomi mosika na yo okovanda na nzoto no wana kitoko makasi na yango ntina kimobange na yo ato okomi na combien d'année ato so onuni yeba te yo kozala kaka makasi mpe nasengi na yo otika komela bastimulant na banzete parce que traitement na yo ezali na banzete te ezali na kati ya stimulant te kosimba te tshombo eza lokola ezali na vi moko lokola mwana na kati ya libumu ya mama na ye mwana na kati ya libumu bakopesa ye bastimulant na banzete te ekosimba te ifo bapesa nini bavivifiant yango wana ozali komona mibali ebele bazwi échec na mabala maladi eye ebele parce que mibali bazali kosalela banzete na bastimulant na baproduit chimique esengeli yo mobali oyeba kovivifie nzoto na yo na bavivifiant yango nde ekoki kosunga yo ndenge tosungaka mwana aza na kati ya libumu ya mama ezali mpe ndenge tosungaka tshongo na biliama yango ebele ya ndenge na ndenge oyo napesaka yo soki nasi na pompe yo dijection soki nasi na pompe yo dijection eza na bakisi na kopesa po te ekende kokota na misisa okoma makasi yango nalobaki te mibali nyonso boya kopompe dijection mpona mibali nde tozoba mibali nyonso tozolobake na babebe parce que bato oui na mwana bebe obotaki mwana oyo ya mobali okonéglige ye te po mwana mobali azali diama mwana mobali azali très important na kati ya famille po mwana mobali fo abota bana mwana mobali fo abala soki abali te soki aboti te sa ezaka pasi na famille alors mibali nyonso babota yo mwana liboso yeba koza deja na baproblème sexuel fo ya mbangu ngai nayebi ndenge na kopompe yo dijection parce que mwana mobali ya liboso abotamaka toujours na bahormone mibale akomaka na bacomplication à partir à moins de 25 ans okomona ntango mosusu tshombo ekoli malamu te mwana mobali nyonso oyo mpe abotami nsima ya mwana mwasi to mpe obotami na katikati ya bana basi oza deja na bacomplication boza batémoin na nga boza batémoin na nga bacomplication wana ezosenga na pompe yo dijection napesa yo nini loningisa c'est très important kasi lelo tozomona ke eza na mibali oyo abotami nesi na nsima ya mwana mobali me ye wana akomi na baproblème sexuel na moins de 45 ans modele oyo vraiment tozokomprendre te nga moko nazokomprendre ke oui okoki kobundisa matanga mosusu na hémoroïde to na bastress to na mosala ya makasi to misisa na yo ekangamaki na émotion déception to obelaki maladi moko nde okokobela mais mwana mobali abotami na katikati ya mibali oui vraiment ça c'était mobali abelaka tshombo pamba te mais naso biso te lelo na bawo babotami na katikati ya mibali bakomi kobela tshombo bilialia bimelamela bisalasala bibaka surtout biloko kolia esengeli kocontrôler baanima na yo problème élémentaire pas excusez-moi élémentaire te problème alimentaire na kati ya mokili mobimba oyo ebeba mpo mwana mobali azali koyeba te eloko nini nakoki kolia to mpe eloko nini nakolia te kobanda bamindele ntango bayaki bapekisi bino fufu na supu na ntongo bapekisi bino potopoto na ntongo bapekisi bino bambala ya kitoko bana mibali baliambaka balambelaka bango na ntongo babite te biso mindele tosaleli bino baboulangerie bokobanda kolia farine na lipa na ntongo na ti bakamati sikoyo sukali sika yo
yo mutu mobimelaka basikle na toko bwendenge nini bandeko mbala na libongo ezalaka ata na zigda mbala ezali na mboka to na fufu to masango me bana mibali baza komela ntina mapa tozokompani kamote mwana mobali akamati apasoli lipa tie tala mateke ebele piene me oyebi tshombo ezolinga bamafuta ebele ndenge wana te bamungu apeleka ndelo te bana mibali ebele okomona mokolo mobimba aliaki kakwanga na Thomson nzambe na nga ntango mosusu okolobona na mbongo te mibali ebele batelemi babite babandi osala bilanga te eske bilanga eza mabe bilanga nde eliesa oyebi ntango tozalaki na miso kokangama toyebaki importance ya bilanga te kolona nde ezalaka très important mokili mobimbo na bamboka na bango bazolia bien likoloka ya agriculture pêche na élevage mais sikoyo otala ndenge bamaladi ekomi ebele na kati ya bana mibali oyo likolo ya kozanga kolia malamu bana mibali bakei kolia biloko bavivre fe biloko bavivre fe wana ekei kopesa maladi ya biabia na kati ya tshombo donc tshombo ekomi komplike ebandi kobloke pamba misisi ezokangama eza malamu te yango nasengi na yo mwana mobali kolekisa bamungu ya ndelo te mwana mobali aza kozwa mwa dendo tala mungu ebele ye wana azolia mona kwanga mungu eleki ndelo mwana mobali aza kolekisa sukali ndelo mwana mobali aza kolekisa nini mafuta ndelo ezokende kokota na bavene ezoko surtout bamwamba mpe eleka mpe ndelo te bana mibali ngai eza mabe te kasi mwana mobali alekisaka ndelo ya ngai te okuta mwana mobali manga ya mobeso tala pilipili na mungu atala esengeli koyeba ke eloko boye mwana mobali aexageraka ngo te eloko mpe boye mwana mobali aexageraka ngo te eloko mosusu tomonaka na bana mibali soki akangi sentire na loketo aminyongi sentire akomi lokola kiki eloko banyongaka na loketo makasi ezali nde kiki ezaka likaku bakangaka ye nde sentire na makasi bongo po akima te bo yo oza kiki te okonyonga sentire boye bana mibali okokuta mwana mobali alati kaleso ya makasi talela siki mpona akitisaka leso mama na ngai foka maboko mibali mais soki nde kaleso ezaka soko okitisa ata na loboko moko boye fo ekita yo ntango yo ozali kokalmata kaleso ekanga yo loketo mbala olati awo eske misisi eza na kilia esengeli koyeba makambo nyonso ya malamu mpe soki omoni ke tshombo ezwi probleme oleti oya mbango mpa na ngai yo wana obandi kokende bipai na bipai oke kotelengana soki probleme eza na tshombo yo okoluka ngai naza na lemba super aveni paka numero 3 bis na lemba super référence na ngai eza rond-point super mpe numero na ngai telefone eza 089 94 42 825 donc 00243 89 94 42 825 089 94 42 825 wana eza numero ya mama Israël la joie mama ya bana mibali na basi na bango aveni paka numero 3 bis lemba super bino moko boyoki commentaire akosala eza te topesi bino adresse topesi bino banumero ya mama Israël la joie boya Congo Kinshasa Congo Brazzaville Congo mobimba bisika nyonso bozali boyebaki adresse mpona bana mibali na bana basi adresse eza kaka moko oza na problème na nzoto na yo mwana mobali oza na problème na nzoto na yo mwana mwasi yebaki adresse eza moko epai ya mama Israël la joie yoka kombo mama ya bana mibali na basi na bango donc soki oza na problème oyeka retrouver solution oza na mituna ozo mituna par rapport ya nzoto na yo yaki pa mama Israël la joie okoza solution soki olelaka mikolo nyonso otambola par-ci par-là ozi solution te peut-être okenda mpona bamaladi mosusu mais oyo ya kati oyo maladi oyo ezali kotongisa yo na bapartie intime na yo luka mama Israël la joie ye nde moto ayebi ke non ozobela maladi nini nazobela boye par rapport ya maladi nakosala yo examen ngai naza na disposition na yo nzambe atianga na disposition na yo mpo naza mama na yo nzambe akelanga mama nzambe akelanga mpona baproblème na bino nzambe atondisanga na to ya guérison asalanga ngolu ya kotondisanga na sagesse na intelligence mpo te nayeba kobongisa bino banzoto naza na disposition na bino
ntango nyonso nzambe akopesa nga bomoi nakobandaka kobongisa bino nalembi bino te nasengaka bino mpe mbongo ebele te mama mpe alembaka bana na ye ta nalembaka te nasengaka mpe bambongo ebele te mpo na nini nasengaka mbongo ebele te nasengaka yango te na ntina oyebi na ntango akala ndenge mbongo bandaki komona na maboko na ntango asika mbongo ezomona lisu ndenge wana sikoyo ngai nakokende kobongisa vi na ngai mobimbaka na mutu moko nasenga ebela mbongo muke mpo te mabala ezala na kimia esengo ezala na mabala nyonso. Merci beaucoup esengo ezala na mabala nyonso wana eza maloba ya mama Israël ajo mama Israël dans 2 minutes tosukisa parce que hémorroïde ezotumisa mpe bana mibali mikolo na bana basi sikoyo obongisi nini mpona hémorroïde bato bazomituna osalaka yango mpe to osalaka yango te mpo olobela yango moke. Traitement ya hémorroïde mpe ezali très important parce que mokili mobimba baza na hémorroïde misala tosalaka bastress wana bakoningisa nzoto surtout bachauffeur bawewa na bareceveur bayembi nyonso badanser bato mosala nyonso tosalaka esengaka tomibatelaka makasi tobatela banisi na biso tobatela banisi bien yo sikoyo mutu anisi enyokomaki epesi nzela na hémorroïde baintestin banda kobimaka yo libanda na ntango ya toilette yaka na bongisa yo mpe mutu hémorroïde na yo eza interne ese bandi kolembiso esa makambo ebele yaka na bon yo mpe mutu nano oyebi kobatela anis na yo lokola baninga te yaka kozwa pomade ya anis oyo bino bomona sezosala mosala koleka ata na ntiombo na ordinateur anis na mosala makasi bino boyebi nano te bien aime fo koyeba ntango yo ovandaka na kiti ovandelaka nini mosala nyonso ozosala ozovandela anis ata koloba ya pamba oyo ata koloba oyo tozoloba anis azosala mosala azolingana kaka anis ateli yango malamu te yebaka okokoma baproblème ya bahhémorroïde ntango nyonso bahhémorroïde pambapamba mpo nayebi te kolia ata olia eloko nyonso koyo kolia komela mai ezali très important nzambe akele yango mpo te tomelaka yango oliaki bilia na yo mela mai alors ekoki kosunga yo mais soki ozobatela anis na yo ntango nyonso c'est difficile okende okuta na bahhémorroïde mais elingi koloba te ke ntango nyonso kamata vere mobimba ya pilipili lia na tindi na mutu moko takende kozwa kwanga lokola nsima mokudra panzi ebanda kokende kokwanza o na panzi awa avomela kwanga eza kopanola yo panzi nasengi yo bongo te kalkile lolengeno ya kolia liaka na ngonga moko yo mutu oza na makoki ya koliaka na ngonga ya malamu te to oza na ngonga ya kolia ya fixe te zala na mayele kote ya komela mai malamu omelaka mai yango nabengi bino yo mutu oza na hémorroïde chronique esilaka te yo mpe mutu oza nango interne ata externe ezali kotungisa yo omeli biloko ya ndenge na ndenge osali bisala ya ndenge na ndenge solution ezali te yaka nasiliso yango mbangu parce que okoki kobatela hémorroïde na nzoto ndenge wana te hémorroïde eza mbongo te ya kobatela hémorroïde na kati ya nzoto kobatela yango te hémorroïde ezoya na baforme baproblème ya ndenge na ndenge surtout bato oyo bafandaka ngonga molai na kiti mutu atambolaka mpe mingi na mutuka oyo mpe atambolaka mpe mingi na makolo donc ezozwa nango batuka na baforme nyonso mais tomenasaka yango toujours tomenasaka yango kaka voilà boyoki maladi nyonso oyo ozali kotungisama hémorroïde faiblesse sexuelle et puis bana basi bayebaka string epesaka hémorroïde ah bon bana basi ebele bazolata string ezopesa hémorroïde ezonyokola lis tomona mindeli mingi balataka yango baza na hémorroïde baza nango boya oza traitement ebama ezali la joie bamindele nyonso bana basi ya mindele bisika nyonso bozali bolela string moyen te donc boyeba déjà ke boza na hémorroïde boya epama Israël la joie boya ozwa traitement Jean Bilongo donc yebisa bamindele nyonso partout bazali baza na Kinshasa ebele na Congo batondi na Brazzaville bazali boyeba ke boza na hémorroïde boya kozwa traitement epama Israël la joie bamaladi nyonso ezali kotungisa bino ya bana mibali
ya bana basi eza ba partie intime eza la maladie normale ezali kobungisa yo yebaki mama Israël la joie aza mieux placé eza te ke no akenda koyekola yango soki ndenge te ye alotango révélation nzambe oyo arevela ye nzambe eza don oyo nzambe atya kati na ye yebaki soki oza na maladie oyepa mama Israël la joie na nzambe na ye na traitement oyo akopesa yo okozwa deja lobiko po ye aza mosali na nzambe azali kosala mosala na ye na nzambe azosambela mpo na yo asambeli bakisi na ye namelaka masanga te nasalaka ekobo te nga mama na bino nde bozomona ngamo po bokumisa nzambe makasi boza na docteur moko na kati ya mboka asalaka ekobo te amelaka masanga te parce que docteur amelaka masanga te docteur asalaka mpe ekobo te biloko wana eza kokimisa saint esprit mais zokambe saint esprit il faut avanda ntango nyonso na kati ya nzoto ya docteur po te bana na nzambe po te moto azwa lobiko. Voilà, docteur peut faut concentré parce que so bandi komelemele bamasanga ozomelemele balotoko bachichampo banini okosala mosala ngo kote te motu bien ndenge nini so oza concentré ozozala biloko wana te ozala soigné. Merci beaucoup. Surtout ekobo kosala mpe ekobo te ekobo elakisi kosalaka komemaka vi na yo na mobulu te. Oui, komemaka vi na yo na mobulu te oza kosala rapport sexuel na mobali aza ya yo te ozosala rapport sexuel na mwasi aza ya yo te na ntango oza mokanga c'est interdit ezaka bien te tala toza bato nzoto oyo ezali temple ya saint esprit oyo ntango tozosimba bilimo ya bato fo tozala na nzambe. Merci beaucoup. Tozala na nzambe tobima na mobali moko na mwasi moko oza na mobali na yo vanda na ye oza na mwasi na yo vanda na ye oza na fiancé na yo bozela ti bokota na kati ya ndako ya libala okei sikoyo kobongisa mbeto voilà po nzambe akota na kati ya vi na bino bozala kitoko. Merci beaucoup. ezalaki magazine komona biso mama asengi maloba mama mpona kofikisa sikoyo lokolo rapele ngai nini ozali koyebisa na bana mibali na bana basi. Merci trésor nazosenga na bapakoli mafuta botika kopakola mafuta nyonso parce que tokomi deja na elanga oyo bokopakolaka mafuta ya elanga nasi nasaleli bino mafuta ya kitoko ya elanga po te bongenga kitoko na kati elanga oyo motu abeba te nazobenga mpe oyo azali na probleme ya batampo bakwazama palata baloto babigo banduta na batashe noir bino nyonso bozwa kokuta vivifia mafuta po te bopakola bongenge surtout bino basi ya bana ngai basi ya mabala ekipe kopola te yaka kopakola mafuta na yo c'est très important. On ne change pas l'équipe qui gagne. Vraiment, c'est très important. Aux gens qui maladie où il y a le poisson. Les alliés que pour l'Israël, ils veulent que maman Israël a joie, a mieux placé pour la possibilité. Donc comme il y a souka, il y a un chrétien na biso ya mokolo lelo na kati ya magazine Congo na biso eza spécialité au tocha pour na bino pour tomeka biso to benga bato so za na musala na yo benga biso te biso to pona kande bato oyo tokoki kocha par rapport ya ba explication oyo akoki kopesa na bandeko oyo nyonso balandaka biso. Merci tokomi na suka topesi Jean Bilongo. Merci na nsima ya caméra topesi Joël pe merci azalaki en direct na Facebook pe YouTube topesi na Rivière Lutumba aza monteur na biso ye azalaki montage asuraki montage kitoko tofukisi awa tokutani mikolo ezali koya soki eza mbetata azongi na